Te, ata obimeli yango ke obimeli yango kigangi esimbaka, tomoni te ke pa Koffi esimbi te. Pa Koffi esimbi ata mukie te. Donc danse ya ba boss wana Ferre abeti yango ya grave, ebinami grave, bato basepeli na yango grave, choregraphie grave, mais pas Ferre esi pa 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 Koffi esimbi te. Po ayibaki yango ntango azalaki na ntango bazalaki na studio nde azwaki yango. Sikoyo ntango alongo esimbi te, amoni Bercy aya asentir kaka molunge esimbi te, ntango ake pa Koffi ake obeta yango. Samedi 11 mars, à l'occasion de la journée de la femme, les mamans Selfie Nouvel Horizon vous invitent. Selfie Nouvel Horizon, nous sommes une association. Donc voilà, nous organisons voilà, le 11 mars, samedi 11 mars 2017. Pour le maman, on invite tout le monde. Toutes les associations qui sont à Lyon, on les invite, même de loin. Donc ils viennent, tout le monde vient, vient, ça sera une bonne soirée, on va passer une bonne ambiance. Zaiko en live, Zaiko un concert en live, c'est du jamais vu à Lyon. C'est du jamais vu. Donc tout le monde est invité, que ce soit Camerounais, Ivoirien, Centrafrique, Sénégal, pays Afrique, Cameroun, tout le monde. Soyez au rendez-vous, vous ne serez jamais déçus. Donc adresse 24 rue Joannès Massé, 69 009 Lyon 9e, à Gorge des Loups, salle élue. Congo France. Biso na bango, bango na biso, biso na bango. Ekara molai. France.com site ya solo masolo ya danger, masolo ya kitoko. CongoFrance.com Générique wana. Bon, synthèse nasali ya liboso no eza kimoyibi. Kimoyibi. Kimoyibi ya nini? Kimoyibi ya Kirikou. Oh, mais ezali bacri na ye, yaka azali nango mpe affaire, yaka longo kuna nde ake na bacri. Okie nango ndenge nini? Mpo yo obwakaki yango déjà pa Ferre. Mpo bazalaki na studio ntango yo oki okie nango. Eyaki moyibi. Eyaki moyibi. Oh, eza bacri na ye. Omoni eloko so eza ya yo te. Ata obimeli yango ke obimeli yango kigangi esimbaka, tomoni te ke pa Koffi esimbi te. Pa Koffi esimbi ata mokie te. Nyata kanse esimbi ata mokie te. Yango Koffi, oyebi ke Koffi wana bisalela. Koffi ozalaka na bisalela moko nayebi te papa. Alobaki 13e apôtre suka ti. Suka yango ya 13e apôtre yango ti sikoyo azobeta nte nde nini Watanabe non nde aza wana tintin. Oh. Watanabe tintin, orchestre ne ba tintin. Ba voyou, batanga te, bango nyonso ba tintin. Orchestre ne komona ngo ezala nini? Ka retirada. Orchestre Watanabe. Bonjour, bonjour, chers amis fidèles téléspectateurs de la 3wcongofrance.com. Merci parce que vous êtes nombreux en train de nous suivre à travers le monde. Merci d'avoir choisi Congo France pour vous informer avec votre humble serviteur Yannick Wenge Motolaki Bonzambe Baonde Bayuma. Bandima teke bapolaka Yannick Wenge Nzambe na bango babi Congo France nde kangiji. Alors cette émission, c'est Showtime, votre émission, une émission de divertissement, l'émission qui vous permet à découvrir des artistes musiciens, des artistes et comédiens, tout tendance confondue dans cette émission. C'est pour cela aujourd'hui j'ai un grand plaisir de recevoir pour vous Julia Kikasa. Julia Kikasa aza nani? Julia Kikasa aza journaliste awa na kati ya Afrique du Sud na ye tobeta selon ba actualité ezoleka na Congo, ba actualité ezoleka na mboka na biso, actualité oyo ya héritier Watanabe ndenge tosenga Werrason pardon, papa na ye aza papa na ye vraiment quoi, asengi ye pardon. Toyebi te soki eza malamu to mabe. Album moko tobima Nyata Kansi ya Koffi Olomide, tolobela yango mpe kaka tout au long de cette émission. Merci beaucoup na DJ Cheribo Anda Contrôle toujours encadrement ça va moi bien. Merci beaucoup na boss José Didi Dipumba na kati ya Paris, na pesi mbote, c'est di bolo boka Nzambe papa social. Merci beaucoup na maman Minduma, ça dit merci d'être connecté quoi. Je suis avec Julia Kikasa. Bonjour Julia Kikasa. Bonjour Wenge Yannick, Babi Motona Bonzambe, Djobour Babi Ezayot. Babi Chobi Sora Boye. Un grand merci à Colossite. Ouais, Didi José, Didi Dipumba, vraiment. Un grand merci à Colossite, un grand merci à Bafan Nanga tout. Au bord la nanga na minute oyo, hein, devant vous vous sentir kaka Julia Kikasa de double super size grosse caisse quoi triple trouble. Babi Chobi Sora Boye. Un grand merci à Eurodance Mengi, un grand merci à Célé Dibo, papa possible, papa social, Babi Boye Ndezaka. Merci beaucoup, toi, Mbi, émission de ça, le 8 mars. Hein, moi, vraiment, Na senti vraiment ki bo maman vraiment ko ezalaka mwa mwa kola mwa nini. Mais lo beti ba maputa, maputa ngo ya libaya mais eza système oh eza modèle nini? Babi chez biso ba star ezalaka boye donc veut dire wenge kokamwa te hein midel ebetama trop ba mabaya ba chemise sikoyo bo sentir ka lelo boye. Ba modèle ozwaka yango wapi? Na modeliste na modeliste donc bo sentir kaka que bino mo bomona kaka hein babi cameraman na moto ozwaka mwa bien hein so na botelema cameraman na moto ozwaka bien donc nga mo modeliste nga moko moto na créer bord oyo yo moto créer yango nga na créer yango oyo alinga asala yango azwa azwa na ye azwa na ye azwa na ye donc nga moto na créer bord oyo wenge Yannick ndenge ozomona boye. Donc lelo journée de la femme, babi na souhaité bamama nyonso ba bonne fête de la femme. En plus na souhaité mama na biso moko, maman Ange Nzumba Kikasa, bonne fête de la femme. Donc voilà. Merci beaucoup. Nga mpe maman Ariette Bosonga, c'est-à-dire maman abota vraiment Yannick Wenge moto na kibonzambe, bonne fête de la femme. Pourquoi pas à Pierrette Melia, maman na Kertis na Daniela, ah, Nduma bakisaka na suki esalaka bien. Bonne fête. Mais mois de la femme oyo, take mwana mwasi, take mama, ozokanisa nini mpe conseil nini okopesaka bamama nyonso na cadre kaka ya mois de la femme nde baotala biso na émission oyo? Conseil kana opesa na bamama nyonso eza ke bamama Mama faut asala nini? Mama il faut luka, mama kotikaka papa te po échange déjà ti ezalaka susu te kaka ke papa lukaka yaka nango, yango tokoliaka, yango tokofutaka ndako, yango tokosalaka nyonso. Ezalaka su bongo te. Mama yo mpe luka, mama yo mpe sala mosala, mama yaka mpe na mbongo, tosangisa comme ça tokeye liboso. Koluka yango ya bamama bokomi kosala kaka bomonela mpe bapapa komo bi kolukaka l'art surtout. Bon, tobeta na masolo ya mboka oyo te mpo moko basi mpe balukaka na Congo. Tozongi nano na Congo. Mwasi soki aoluka l'art, akomomona mobali lokwa eloko moko ezanga ntina, akomona mobali lokwa bongo bongo mpo ndako basangisaka mbongo. Ta mosusu ye mpe atiaka mbongo akolia, akomomona lokwa ye akomi ndei na ndako. Bamama oyo bazalaka bongo, tozongi na bamama mpe ya poto. Bamama ya poto basalaka mwa parité wana, ekomisaka mama lolendo. Bamama bongo koyesa bango nini? Non, so eza bongo seke papa asalaka te. Se eza papa. Papa papa mosusu mpe basalaka, mama se comporte bongo. Eza bakara komona ke mama se comporta mabe, eza ke papa mpe asalaka. Po soki papa asalaka, mama asalaka dia, boyaka bosangisa mbongo na bino, problème ezala nango mpenza te. Malgré mwasi atiaka ebele te, mobali faut tiaka ebele, mwasi faut tiaka mokie. Ekozala mpe arrive mpe ke mwasi azotia ebele, mobali aotya moke. Te, wana nde sikoyo faute wana oza maudit, oza maudit. Mpo comment se fait-il mwasi abanda olesa ndako mobimba? Esimba te, ezalaka mpe te. Donc il faut papa asalaka kaka ke mbongo na ye elekaka ya mwasi, mpo nde Nzambe asalela mwasi, nature ya mwasi. Mwasi alobaka kaka, ata bimisi moke aloba kaka. Alors mpo koéviter baproblème wana na maloba wana, papa faut osalaka tout ke yo oyo otiaka elekaka toujours ya mama. Merci beaucoup, Ju Kikasa. Na cadre kaka ya mois de la femme, mois oyo ti koleka na février, tomonaki bajournaliste ebele, mibali ya poto to mibali ya par-ci par-là, basalaki bajournaliste ya basi, basalaki bafoto, basalaki bavideo ya mabe, bapubliaki na Facebook, mibali bapubliaki yango na bainternet oyo esalaki bino bamama soni. Na cadre kaka mois de la femme, okoloba nini take mama na bamibali oyo basalaka bongo to na basi oyo basalaka bavideo to bafoto ya basexe batindaka na YouTube? Non, earriva nango, eza yango na amour, eya na cadre amour. Mobali no okosalela ye mpe na cadre amour, earriva nango sikoyo. Na YouTube ndeni? Donc edépendre kasi moto oyo otindela so aza sans esprit, yuma, yango nde sikoyo ekóma na YouTube. So aza yuma, sans esprit, yango omona ekóma na YouTube. Mais eya nango eloko mabe te, arriva nango. Eso chéri nasengi, okosalela, otindeli ye. Esekomela yo déjà basengi mwa video? Non, ekomelanga te, mpo ekomela mpe nga te. Ata foto boye? Te, na ekomelanga te, mpo ekomela nango mpe nga te. Mais oyo esalamaka nango, ezalaka nango siko bato nde ekomela na maboko na bango. Ti omoni ekóma na YouTube, ekóma na bapage, ekóma nde na maboko ya basans esprit. Merci beaucoup, merci beaucoup, Julia Kikasa. Nauti omona yo na Facebook, ozobwaka mbongo, obwaki mbongo, bafoto, bavideo, ozobwaka mbongo. Oza mwasi, oza koma mwasi ya frappeur to ndeni? Parce que bémission ozomonana te, oza journaliste mais ozobwaka ba sans reine. Namoni ba sans reine ebele vraiment wa, nayebi te, okoma mwasi ya frappeur? Eh, question no makasi, eh question no makasi. Eh, na journaliste mais na kale, oyebi na kale. Non, eza te ke nakoma mwasi ya frappeur, eza te ke nabima na frappeur, non. Eza kaka ke oyo eza Jobour. Omoni Joburg eza mboka moko boye ya horoscope. Ya mboka moko boye olali olamuki ozalaki mpiaka ya mosusu na 9 heures na 12 heures boye pa oseki mani. Eh, eza bongo. Donc eza te ke nakoma mwasi ya frappeur donc nasala ecope na ngai ebimiseli ngai balare wana donc il faut na enjoy l'art na ngai ti. Donc na enjoy l'art na ngai eza ya ngai moko donc Bato mosusu babaki eza mbongo ya frappe. Ngai asala frappe te. Nasala frappe te. Ata mpe eza mbongo ya frappe ya mpe mabe te ya risque na ngai moko ti. Merci beaucoup, merci beaucoup le boss José Didi Dipumba, merci beaucoup na Sele Dibolo Boka Nzambe papa social, merci beaucoup na Hero Dance Mengi nazolela vraiment nazolela. Par là présent na de générique oyo ya Koffi Olomide oyo obima sikoyo Niatakans oyo obima nayebi te oza journaliste synthèse nini osali est-ce que album wana générique wana est-ce que beti mpe po tomoni ba tomoni ba cri mingi ya Ferre Gola oyo euti kobima na album oyo ya Boss eza na kati ya générique wana tant que journaliste synthèse nini osali na générique wana? Bon, synthèse nasali ya liboso non eza kimoyibi. Kimoyibi. Kimoyibi ya nini? Kimoyibi ya Kirikou. Oh, mais ezali ba cri na ye aka azali nango mpe afere aka longo kuna nde ake na ba cri. Oke nango ndenge nini mpo yo obwakaki yango déjà pa Ferre mpo bazalaki na studio ntango yo oki oke nango eyaki moyibi eyaki moyibi. Eza ba cri na ye. Omoni eloko so eza ya yo te ata obimeli yango ke obimeli yango kigangi esimbaka te omoni te ke pa Koffi esimbi te pa Koffi esimbi ata mokie te donc danse ba boss wana Ferre abeti yango ya grave ebinami grave bato basepeli nango grave chorégraphie grave mais pas Ferre esi pa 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 Koffi esimbi te okiriko ayibaki yango ntango azalaki na ntango bazalaki na studio nde azwaki yango sikoyo ntango alongo esimbi te amoni Bercy aya asentiraka molunge esimbi te ntango ake pa Koffi ake obeta yango yango bakma album ya Niatakans ya Koffi eza version moko te mais cri moko eza version moko te cri moko te ya Koffi esimbi te. Donc générique ya Koffi wana esimbi nango esimbi ata mokie te ya Ferre eleki na mosika sûr ya mosika ya makasi. Merci beaucoup, merci beaucoup bana poto boyotala biso. Merci beaucoup Julia Kikasa nayebi te yongo loba sikoyo album ya Koffi Niatakans donc esimbi nango te générique. Niatakans esimbi ata mokie te yongo Koffi oyebi ke Koffi wana bisalela Koffi ozalaka na bisalela moko nayebi te papa alobaki 13e apôtre suka ti suka yango ya 13e apôtre yango ti sikoyo azobetaka ya miziki sikoyo ntina nango eza nini en plus sentir ka bainspiration esi eza su te bainspiration esili donc bokomi boke boyibi biloko bato afere boye bomemi yango na quartier latin. Koffi pardon hein tikaka miziki papa fanda nanu. Koffi atika miziki tika miziki tona mposa ozanga yo te tona mposa tozalaka na yo toyokaka yo mpo obete babiloko moko esepelisaka biso mais tona mposa ya ozanga yo te tika na miziki mpo eloko wana esimbi ata mokie te. Donc Niatakans etake journaliste na sente osali Niatakans wana esimbi nango te. Esimbi te bacri ya Ferre ti bacri ya Ferre. Est-ce que DJ, DJ Cheribo a confirmé que esimbi te? Tuna DJ Cheribo abeta musique tuna ye ti tuna ye Niatakans danse baboss ya Ferre na danse baboss ya Koffi nini ebetama nini mpe ebinama nini mpe Koffi ebimi kala mingi te sur 3 jours sur 4 jours passé ebimi kala mingi te kasi bayibi kasi bacri wana ti bazalaki nao na studio. Message nokoloba na Koffi Olomide so ata biso sikoyo. Koffi Olomide message na opesa or nazoyebisa or asiko eza boye papa obaki 13e apôtre suka tobanda ozela mpe ekoma suka tomonaka su boye Niatakans sikoyo oa na position te toyebi te après Niatakans tomona su nini mpo oyo ekomi daa 14e apôtre après ekoma 15e apôtre 16e apôtre 17e apôtre tokeye kaka ntina 22e apôtre mpo makambo yango esilaka donc voilà. Merci beaucoup, merci beaucoup. Les propos tenus dans cette émission, ça n'engage que son auteur. Les propos tenus dans cette émission, ça n'engage que son auteur. On a vu que bafan nyonso ya Koffi, bato tout ya Koffi, balandi yango, mais vena na ndenge pepele vraiment soigné vraiment quoi, ça la bien pour album vraiment na ndenge na yoki yango mais nga pe na yoki yango mais beti te le roi 13e apôtre vraiment betaki. Nga pe na yoka ke otika otika déjà musique mais beti lisusu vraiment amato. Mais quand c'est faire ya Werrason na Héritier Watanabe, toyoka Héritier Watanabe asengi Werrason papa na ye pardon. Nayebi te yo okoloba nini par rapport à makambo wana nyonso tu. Akosenga pardon te nde nini Watanabe no nde aza wana tintin. Oh. Watanabe tintin orchestre ne ba tintin ba voyou batanga te bango nyonso ba tintin orchestre ne komona ngo ezala nini ka retirada. Orchestre Watanabe. Donc, yo journaliste oyebi orchestre neti? Nayebi orchestre Héritier. Donc retirada, topesa kombo mpo nayeba ape kombo nango te, kombo nango kaka retirada. Soki nde asengi pardon epa oyo asali mabe vraiment mpona oyo bando chrétien kaka boyebisi mpe ngai. Non, na chrétien tomoni siko mabe sikoyo, ngo na oloba vérité, oloba crèche non chrétien epwani. Te, mpo asengi pardon epa papa na ye na mabe. Pardon wana eza ironie, mpo makambo ebandaki kosalama ayebaki yango. Défense wana akendeki kose défendre wana, ayebaki yango. Porte parole ne oyo atindaki avant porte parole aloba, président ayeba porte parole aki oloba nini, porte parole ase défendre nini, porte parole osala émission nini, porte parole nayebaki. Donc pardon wana, bon, vie na angiama. Mama Sylvie Mampata, donc na ndenge kaka chrétien nde tozalaka bana Nzambe, bofongoleleka motema, mpo omoni so eloko esimbi te, ekomisaka nango kaka bongo. Donc abanda olukaluka place bamakambo okende po yeka oyebiki aza conflictuel. Oso okie pa Ferre, aoluka Ferre makambo, aoluka Fally makambo, azoluka nani lisusu makambo, nani lisusu, Fabregas lisusu makambo. Parti concert mo babetaki, Fally abetaki ye mpe abetaki, alobi epai Fally esimbi te, esimbaki bien. Esimbi na bajournaliste na ye balobi. Esimbi na nini? Dernièrement auti omona concert auti obeta, anniversaire kutu bien, anniversaire kutu bien, matanga kutu ekoma osala bafula craquer. Non, non, azosala bampiare. Mpena na tomoni te, tosepela na bm, tobina bm, bino nyonso boyebi, tosepela na bm, tobina bm, mais non, esimbi te vraiment. Mikitisa, conseil na opesa, mikitisa. Donc le roi asengi pardon, problème eza nango te, mais toyebi ke pardon wana eza ironie, asentir ke bato na ye bayebisi ye babe Héritier obeta faux, omoni oza wana ozobeta faux, okende okende mpena libulu, ozozinda, ozokende down. Yango wana omoni asalaki nini, aleki ake osenga pardon. Mais ndenge eza wana ko, yo okotia nanu tembe na le roi de la forêt na ndeni eyebana ndeni, mpo ntango Wenge wana ezala nyonso wana, bajibe kutu que je sali de mosika, papa chéri, babengi ye le roi de la forêt, babenga ye le roi de la forêt, mokonzi ye moko abenga ye mokonzi. Sikoyo otia tembe na ye po ane o moto na tembe, moto na tembe, atyongo nde pa Wera. Moto na tembe akoya na zongo ete koye. Asengi na pardon, asengi. Asengi pardon, osentir asengi mpenza sorry, pardon, akoki ne te, nalongoli mpenza linete, nakoki te, pardon, sorry, asentir ozwi Héritier wata, ozwi, ozwi. Otanga mpe kombo. Azwi. Merci beaucoup. Moi moi vers la fin, mais tozotala émission moko boye, Ferre Gola alobi aza cofondateur ya Maison Mère mpe, hein, parmi bato bacréa Maison Mère, ye mpe azalaki. Nayebi te yo okoloba nini par rapport à makambo wana, ndenge Ferre, est ce que Ferre azalaki ma cofondateur ya Maison Mère ma solo? Mokonzi ya Maison Mère, ntongo bato bacréa Maison Mère to eza JB, eza Wera, eza vie nango nani, Ale Makaba. BaFerre baza bamusicien, bayaka ti bango nyonso bakomi banani. Azalaki ntango Wera na baJB bakabwanaki, ntango bango bakabwani, bakende na baFerre, mais comme mama aza mama cofondateur. En tout cas te, wanga ayebi yango te. Nga ayebi kaka we ntango Maison Mère esalamaka nini. BCBG. BCBG ezalaka JB, ezalaka Wera, ezalaka Le Makaba. So baotanga BCBG ya kala, tokomona JB, tokomona Wera, tokomona Le Makaba. Baoyo nyonso batikalaki bazalaki bamusicien ya kati ya BCBG. Merci beaucoup, merci beaucoup, chers amis fidèles téléspectateurs. Merci beaucoup. Na Cédric Kitoko c'est ma caméra. Merci beaucoup. Air Zoom P toujours Maël les gars, ndenge ezalaka kaka. Moi moi vers la fin, nayebi te message na européen par rapport ya émission na biso nde eleki, ba musicien ya Congo, parce que oza congolaise, ba musicien européen, message nini, loba nini okoloba bato nyonso baotala biso? Message ezaka félicitation na Ferre Gola, félicitation na Ferre Gola mpo abeti, alongoli biso soni nini, nayebi mi troisième na Trace TV, nauti otanga ngo na DSTV. Donc lokumu mboka, c'est que ça va déjà. Ferre Gola, big congratulations à toi. Baoyo nanu bakomi te, bocontinue, botika bapolémique, botika bakomibimisa, non, bokomi te, donc bosalaka makasi quoi. Bon, voilà. Merci beaucoup. Moi numéro ya téléphone no mwa mbote. Numéro de téléphone wa mbote na Eurodance mingi, l'info getable, l'inoubliable, ambosonable. Mbote na Delix Mbweta Guemani, mbote na Sele Diba, papa possible, papa social, babi mbote lisusu na Bobobola triple B code à 7 3 fois bossa, babi kadamba kala te, tozozwa. Danse lokolo Matisinga troisième chance babikala te tozozwa. Donc staff Lifiako John Espoir déjà d'accord. Mbote mingi na yo moko, Yannick Wenge masa na ngai. Babi mbote na bébé na ngai Delwin Godwin, mwana star a star. Babi mbote na mama ya biso et bonne fête à la femme. Voilà. Numéro de téléphone? Numéro de téléphone 081 77 081 77 6 26 24 9. Merci beaucoup, chers amis fidèles téléspectateurs de la www.congofrance.com. Merci vraiment, Nazaki Nesengo. Vous vous ebele botala émission na bino Showtime, présenté par votre humble serviteur Yannick Wenge, moto na kibonzambe. Oyo ngai vraiment moto na kibonzambe, nazalaki na esengo ya koprésenter bino émission oyo Showtime. Merci beaucoup na José Didi Dipumba, boss na nga vraiment. Merci beaucoup na DJ Cheribo Anda Control, vraiment ya bonde ezalaka kitoko oyo wapi. Merci beaucoup na bato nyonso. Babi lelo le 8 mars eza ya kobeba, eza ya kobeba. Donc c'est-à-dire jaka mbongo tia na libenga, makambo eza kitoko awa na kati ya Bluetooth avec DJ Cheribo. Merci beaucoup na bato nyonso oyo bozalaki branché, botala biso na Congo France. Congo France. Biso na bango, bango na biso, biso na bango, ekara molai. France.com, site ya solo, masolo ya danger, masolo ya kitoko. congofrance.com.